Nous voyons des jeunes musiciens sortir aujourd'hui parler du world. Le world, c'est pas vous qui l'a commencé, qui l'a fait commencer. Ce n'est pas vous, je le répète. Arrêtez de conneries, c'est pas vous. Makambo ba world wana, ntango papa Wemba ayembaka Maria Valence, bozalaka na age nini? Bozalaka wapi lelo pour venir tromper les gens, pour venir tromper les Congolais et dire que nakipaka te? Nga kapipaka, bakipaka kokolo, bakipeka kanchachi, bakomokipe kanchachi. Arrêtez, eh, wana okipaka te, mais bokomokipe. On a vu ça. Mais il y a de ces gens qui veulent se faire pour des donneurs de leçons na bato tu. Motu moko bakanisa komopesa bato tout leçon, mais soki olandi bien, aza nde na mamayele wana te ya kopesa bato baleçon. Yango nde normal. Bachaîne de télévision eza ebele na Congo e tondimi te ke bakolo bachaîne wana nyonso bakoemprunte chemin wana ya fou d'un homme qui veut se faire je sais pas quoi. Mais soki olingi ozala donneur de leçon, faut ozala exemplaire. Yo donner des leçons comment? No mundele yo opesanga motu mwindu leçon, leçon ni okoexplike ngani si toi tu ne sais plus considérer les gens? Nakoloba mingi te. Toza na Congo, makambo même ya babanke wana mpo na Congo eza makambo ya sika. Mais Mishka, ere olobaki non non, bofongolisi banque à part bavisa, bamakambo na bino, ere bofongolisi bacompte eza mpona basalaire. Mais nayebi ke bamusicien bafutaka bango te. Bamusicien ebele so oyambi bango, balobaka non, bamusicien bafutaka biso te, boye na boye, toyebi kaka nde tolielaka. Mais je suis surpris ere ozolobaki non, la team bafongolisiseli bino bacompte mpona basalaire. Yango nalinga na kilo malemalembe. Soki bafutaka bino te na baorchestre na bino, seke baorchestre na bino eza bafaux orchestre. Lelo kutu, soki olandi na banorme na bamusique, omonaka toza na bagénération ekitaki kolongola bavie na biso ya mikolo. Toza na Papa Wemba, toza na King Kester Emeneya, toza na JB Mpiana Souverain, toza na Héritier Watanabe, lelo na Ferre Gola. Na makambo ya bachant oyo ekoti etika libela, bagenre bachant, les chansons à succès éternel, pas des chansons à succès éphémère. Bienvenue dans votre émission préférée sur cleboa.com. Mishka keba téléphone kuna. Cleboa.com eza site na bino bolingaka mingi oyo vraiment epesaka bino vraiment bainformation, pardon, oyo elandelaka bino makambo bozalaka nango mposa. Soki problème eza boye, tolingi toyeba, tolandela ntina source, toyeba pourquoi ekomi bongo, pourquoi ekomi na niveau wana, est ce que eloko nini yango esalaki moto wana akóma bongo. Mais eza lisolo tobeta lelo te, eza juste explication ya site na biso. Donc nde nazocontinue kosenga bino bocontinue kos'abonner. Vraiment, ere bozos'abonner, esala biso bien vraiment. Là, je peux pas commencer ça pour te dire un grand merci à celle qu'on appelle Pichu Mangaya Mosa Pembe, Mosa Pembe kaka neti Mishka. Sikoyo ya Mishka na ndenge ya Kinshasa, manga beta tour kuna, mais na ndenge ya Kinshasa. Et à de la nation, tonton Mbanda qui est mon boss, babi boss mo gentil, boss mo bien, ya sola mingi te, ye apesaka conseil trop, mabetaka masolo mingi te, nde ezala bato mosusu nanana, ye azala ne bongo te. Mais lelo vraiment nasepelaki nayambela bino Mishka Ngandu, chef d'orchestre ya la team Wata. Tobeta no masolo. Bakendaki Angola, bazongi. Angola elekaki ndenge nini? Tozalaki na rep, tomona ndenge ezoleka. Mishka koyembeleki, naoyeba te kaka nzembo ne kaka oyo eza makambo mosusu ebakisami apart wana. Mpe tofandi kaka, totalaka, pouf, bango nyonso na banque. Na comprendre te, depuis kala nyonso wana la team bazalaki na bacompte bancaire te. Nde tobi lelo tobenga Mishka, tobeta no masolo, parce que masolo eza mo ebele, mais wana nde vraiment il faut mpe tosolola. Botalaka yango. Mais avant de commencer, il faut topesa quand même bonjour, hein? Bonjour Mishka. Bonjour Jolicia. Bola te no baekute mama nyonso na oyo bobanda oyokano te. Naza koyoka. C'est bon, boni. Boni Mishka, boni yo, ça fait tellement longtemps, vous allez na Kinshasa te, bozongi, boni, makambo nyonso ezongi normal. Oui, elle a bien, makambo tu ezongi na nde ezalaka. D'accord, Mishka, tobeta no lisolo Angola. Bokendaki Angola, tomoni bino bosala, bobeti baconcert, botondisi Atlanco, soki atla nini wana, botondisi. Yebisa biso no, bozali na combien de production? Et puis elekaki kuna ndenge nini? Baséjour na bino, bayamba bino bien ou bien? Ouais, merci beaucoup. Avant nakota na détail wana, nakosouhaiter no joyeux anniversaire na maman Chantal Kuba Ntumba. Chantal Kuba Tumba, jusque là disque moko kaka na mokili ya non piraté ezalaka mama Chantal Kuba Tumba ya président JR Kuba des États-Unis. Donc bah, joyeux anniversaire mère. Yoyebi yo akota père ere mona nzela no nde makambo elekaka bien. Donc napesi mpe mbote na fiche wanga na Popol Nkoko Maspolov et puis na Mawashi Yombe, Trésor Mbunga, Blaise Kabongolo, Lolo Joli, Chicago, Hervé Makaluji 112, Makaluji 112, et bon anniversaire na Nanungo mpe lisusu. Wana eza bato ya States. Omoni ndenge tosalaka baémission, ndenge tobetaka musique oyo, so oza na badidi da kesi te na bamama Chantal Mbombo Kuba te, ovivre ndeni yango. Faut topesaka bango bambote quand même nango baosala mpe mpona biso. Par rapport à question na yo, vite na oyebisa yo que Angola toyaki na trois productions seulement. Mpona respect na bino, toyaki na trois productions seulement na Angola. La première eyaki na Ciné Atlantico et c'est la troisième fois tobeta na salle wana. Bato bayebi yango, bayebi yango, eza bina ebale. Eza bina ebale, c'est-à-dire voilà, eza bina ebale en français et je sais pas, océan, voilà, mai ya monene. Donc omoni salle wana, bato babanda kala mpo biso kaka yango album 2 ans, orchestre eke na 3 ans, toyeti trois fois. Bato babanda mpe avant biso, ndenge ezalaka kokende liboso, ekozala mpe kokóma te. Bato babandaka mpe avant biso na salle wana, so bazongi Angola, bayaka lisusu te. Po grandeur ya salle wana, il faut ozala motu makambo, oza toujours à la page mpo bato bandima koya kotondisa ngo ndenge etondaki. Donc ezalaki bongo production ya sénateur Paulo Tudilo. Tobetaki na Atlantico deux fois te, baimage yo moko oyebi. Après Atlantico, tokobeta na terrain Mabor. Tobetaki na terrain Mabor, tobetaki ti 9 heures. On a commencé à 23 heures, on a fini à 9 heures du matin, juste mpona nabi na yo mambo wana. Kutu oyo baplein wana, tiango déjà pembeni biso mamutu. Omoni mamu neti baplein sikoyo nde toza boye esi eza, donc eza déjà torégla yango déjà. Ezalaki terrible, bana Mabor sepelaki. Et troisième production ezalaki bongo na piscine Alvalade. Piscine Alvalade wana eza biso moto bandaka la poule to torina na bapoulet na ye ti mwata momba. Biso moto fungola piscine wana, biso bato ya liboso kobeta wana. Et après ekóma lelo place ya ke place ya kitoko VIP ke bato so bake pangola, baorchestre mosusu basala nini, bake kobeta. Donc idéologie ya kofungola nzela mpe bato kolanda na minute oyo biso moto osala yango, parce que bato mosusu mpe bafungolaka nzela, balanda bango mpe na nsima, mais ekoki mpona bango mpe esuka. Sikoyo bato bazwi relève, eza nde totori na moto azwi relève yango. Moni tozokende, tozokende. Angola ezali mpena kitoko. Na Angola tozalaki bien, toki na baboss Junior Mawete, le boss Junior Mawete, l'homme de jet. Moni bajet wana, omona ndenge mo bato baogangela na jet te, eyaka ya boss Junior Mawete. Po tokendaka Angola ya liboso na jet na makasi ya le boss Nixon Leya, le boss Nixon Leya na bandeli, le boss Nixon Leya mpona apesi mbote wana na vie na nga. Tokendaka déjà na jet, mais ntango bato baye kokomata mpe na jet na tour na bango, bayebaki te, balobelaki yango mwa trop, ocomprendre. Donc le boss Junior Mawete, tozalaki na ye, merci beaucoup. Ezalaki mpena kitoko. Bagrand prêtre Chilamwin, Adolphe Muteba baassistaki biso. Donc Mao Monzo, mon frère. Ezalaki mpena bien. Angola ezalaki carré ya kotuna kaka soki ozala na bato na Angola, mibengela. Toyoki mpenza, toyoki bato balobi, bato mosusu bakenda kuna, babeta neti na Atlantique wana mpo etonda. Vraiment eza problème quand même, Wata. Mais na bino eza ebale ti otonga Wata nde makambo ye wana. Ebale na okomprendre Stade de Martyr mpo ya biso a tomona Stade de Martyr nde eza ebale. Eza mpena, donc omoni salle wana Atlantique, eza mpena monene monene mpena ya monene, donc ekotaka, comprendre. Donc foli otonda mpo beta kuna. Sikoyo biso tobeta wana deya trois fois, mais tozopasola yango kaka. Tomoni mpena ekomi sikoyo mwa mpo na biso ekomi dimi yango. Turo tokozonga mpo tobetaka na Citadela. Obi Citadela, bato baotala bayebi Citadela na Angola, na stade tobeta kuna. D'accord, merci beaucoup Mishka pour la réponse. Là, je fais mes gros bisous à celui qu'on appelle Fils Back, Sa Majesté depuis Paris. Motema ya Mama Claudia Nzazi. Babi Mama Claudia Nzazi, motema ya Papa Fils Back, Sa Majesté. Bana Paris ya solo solo ya tongo. Et à celle qu'on appelle Cynthia, Cynthia Luzida Love, Cynthia Luzida Love, Cynthia Luzida Love, Babi, moi c'est pas comme les autres. Mishka ye yo kandi oloba ete olukelo Mishka. Mishka ye yo, Mishka, tobeta no lisolo. Lobi tomonaki yango, malgré esalemaki lobi, nayebi te esalemaki avant-hier ou bien esalema elobi nde toprofite totuna bino. Mishka, koyebisanga te ke latime bozala bacompte bancaire te. Voilà, eza mpe bien mpo mwa éclaircissement ezala mambo ndenge Gloria Mapumba, Gloria Efile, mama na tata na Bela, ndenge alingaka, ndenge Nadine Ngandu leki nango alandanga na nsima. Après ezalaka Christian Ngandu, après ezalaka Merilu Ngandu, après ezalaka David Ngandu, après naka na Joli Ngandu, après naka na Pompidou Ngandu nabengaki tout à l'heure. Voilà, yo ozala bandoi ti na famille na biso. Après ezalaka Martin Ngandu, après, après, après. Donc voilà, so awa tolaka nga na Charlie Ngandu. Et donc le reste bakana, il était comment, apesi bango mbote ebele ndenge mina balingaka. Au fait, na éclaircir yo, eza nini? Mokili ekoki kozanga jamais maloba ya koloba. Soki bosali eloko ya bien na ndenge mpe toyebi, bato bayaka na makambo oka sia ezalaki boye. Nakopesa exemple moko ata na neti na makambo ya football. Omona mnaki ezalaki Real de Madrid, bomoni penaldo, tricherie, arbitre. Mais ntango Real a gagné dans le calme, bato balobi susu: mais Cristiano Ronaldo na match, est ce que azalaki absent? Bakomi su bongo na Facebook, sans oublier que c'est lui le buteur ya compétition. Ozo comprendre? Donc bato ya mokili bazangaka makambo aloba te. Par là, je vais dire ceci: tozangaki bacompte en banque te, les comptes personnels, oui. Yo lingo ebisangaki batravailleur Onatra, bavie na biso, badirecteur, ba DG ya ba INSS, ya basofide, ya ba FPI, ya banini, bazanga bacompte en banque baa nango. Mais compte ya boulot, na ndenge ya boulot oyo bakenda kozwa mpe salaire, ezali yoka si salaire balekisa yango na bacompte. Voilà. Donc ça, si je comprends bien, eza compte ya ndenge ya mosala. Yango nangi nayebisa yo, bancarisation oyo esalamaki na mboka oyo, basalaki yango na injustice. Gouvernement asalaki yango na injustice mpo asalaki yango kaka mpona basociété étatique, les entreprises de l'État, tel que bao natangeli yo, le Gécamine, Miba, le OCC, j'en passe. Babosanaki ke basociété misusu ya minene oyo eza kosala fierté ya mboka na biso partout na monde, soki obimi, bakopetela osanga Kongo liboso na ndule, bakobeta yango na coltan te, na cobalt te. Ocomprendre? Donc la musique est une richesse aussi pour le Congo, une très grande ligne de première na oloba barichesse ya mboka na biso, d'où il faut bavaloriser yango mpe. Mais ntango basalaki makambo, basalaki en injustice, c'est-à-dire bancarisation, idée ezalaki kaka na baentreprise ya l'État. Nde totorina atala bino, nous devons progresser. Faut tozala, faut chaque musicien aza na compte moko ya ndenge ya mosala. Ça va nous permettre beaucoup de choses na bademande ya bavisa, makambo ebele ebele, comprendre. Donc biso nde toza sikoyo considéré makasi na rang moko na bato oyo natangi na baentreprise nyonso ya minene. Si tu pars à la banque pour toucher ton salaire, ndenge Christian Ngando Mojaveli baka na peti na nga Levis Sigestrel Jiga na mikili, bakenda na banque kozwa, ndenge oki kalala na Guy Mashinda na Jansi Mandar. Na se motokolo géré Bruxelles bakendaka na banque kobenda lar na bango. Ndenge moko mpe biso oyo bando ozala oke banque kobenda lar, biso mpe tosala nini? Tokei. Bato bakoloba oyo boye na boye na boye. Nous sommes au Congo, toza na Congo. Makambo meme ya babanke wana mpo na Congo eza makambo ya sika. Mais Mishka, ere olobaki non non, bofongolisi banque à part bavisa, bamakambo na bino, ere bofongolisi bacompte eza mpona basalaire. Mais nayebi ke bamusicien bafutaka bango te. Bamusicien ebele so oyambi bango, balobaka non, bamusicien bafutaka biso te, boye na boye, toyebi kaka nde tolielaka. Mais je suis surpris ere ozolobaki non, la team bafongolisiseli bino bacompte mpona basalaire. Yango nalinga na kilo malemalembe. Soki bafutaka bino te na baorchestre na bino, seke baorchestre na bino eza bafaux orchestre. Mais soki mpe bino bolingi kaka kovanda kuna na bafaux orchestre, seke bokondane mpe bapatron na bino te. Seke vi na bino, bino nde bolingi ezala bongo. Biso lokola tolingi vi na biso ezala mwa nde mosusu, yango tokokende yango bongo. Il faut nasinele bango ke oza na problème, hein, oza vraiment na grippe ya makasi, parce que eza bato mosusu bakoloba ke non, Mishka oko koloba te, mpo ya Mishka alobaka mingi. Avant tobanda émission, avant kuna benga, yebisa nga déjà ke non, aza na grippe, azosala effort. Donc bocomprendre ye. Nalobaka mingi, mais pas comme un fanfaron. Je parle, je parle, oui, je parle trop parce que j'ai des choses à dire. Moto mosusu aza mambo aloba te, ayebandi oloba trop, okomi perroquet. Comprendre yango, mpo perroquet azalaka soki mami mami, kuku kuku, bana. Voilà, nga sikoyo bongo te. Biso ezali, nous avons des choses à dire par rapport na biso ya question posée. Yango na nga nakende. Omoni bancarisation, omoni système wana basaleli biso lelo, oyo permettre biso na baprojet. Okoki kozwa crédit na projet moko, bon, ndenge na paye place pale moko na lingwala wana, voilà, nakoki mpe na banque, j'ai autant, banque akodefisanga mpe, abimiselinga mpe mwa autant. Ozo comprendre? Donc je pense à Ribeka Baidi, bakobimisa mpe mwa autant mpona koréaliser baprojet. Mambo ebele tozo épargner, ozo comprendre? Donc ezali, je félicite encore une fois Totorina. Mishka, parle-nous un peu, tomoni Héritier Watanabe, bozo il faut bobeta concert moko mpona mémoire ya Papa Wemba, mais bopréféré yango bobeta yango na Fibox, tandis que Matonge couloir eza nango place oyo eza no esili ku te. Mais bino bopréféré bobeta kuna mpo ya nini? Mpo ya nini te bobeta yango kaka na couloir? Papa Wemba monene makasi na minute oyo ya poto mpe ezosalama. Bato ya Canada, États-Unis mpe baosala. Soki mpe bato basala yango na Paris, ezalaka na coin moko te, to so basala yango na Kini, ezalaka na coin moko te. Déjà vendredi oyo lelo na Fleuve Congo Hotel, mosusu mpe eza déjà kuna. Badadi soso immortel oyo bayaki bana ya Papa Wemba, oyo mpena mokili mombe yebi, baza mpe wana na organisation mosusu. Tokozala mpe wana kuna, tokorappeler mpena bato ba olobaki na ngai, olobaki na ndako ke Braza kotala baboti yo kozonga, nalela te, Eliana na nga kozonga, nzoko ozalaki kokosanga. Eli nzembo wana bato bayebi yango. Eliana iko tindelanga foto, nalakisa bango, bamona yo malamu e tembe esila. Bocomprendre mwa grippe so te, nga na pasolongo mpena. Voilà, mais ntango totema liboso mambu elongwaka nango, donc ça va passer. Donc voilà, biso tobeta na Freebox, mais tozala na Fleuve Congo Hotel mpona mémoire ya Nkuru Papa Wemba, la star des stars, une véritable star, bien que bato mosusu ntango akufi nde bacomprendre monene na ye. Vie oyo asala banzela ya danger. Nous voyons des jeunes musiciens sortir aujourd'hui parler du world. Les world, c'est pas vous qui l'a commencé, qui l'a fait commencer. Ce n'est pas vous, je le répète. Arrêtez de conneries, c'est pas vous. Makambo ba world wana, ntango Papa Wemba ayembaka Maria Valence, abozaka na age nini? Bozalaka wapi lelo pour venir tromper les gens, pour venir tromper les Congolais et dire que nakipaka te? Nga kapipaka, bakipaka kokoloba, bakipeke kanchachi, bakomokipe kanchachi. Arrêtez, wana okipaka te, mais bokomokipe. On a vu ça. Et vous, nana message mona olobela bino bato ba bajournaliste, ba chroniqueur, surtout ya banet bani, soyons honnêtes. Il y a de ces musiciens qui vous ont traité du n'importe quoi. Awa na Congo, bovandani, botala, bopermettre yango. Et lelo oyo Soki bras de fer ezalaki entre bino na biso, soki ezalaki bamusicien mosusu, bonga bokanda oganga bino nyonso ero. Soki ezalaki bato mosusu, soki héritier asali bobonga banda oganga. Mais lelo tokomi na force ya divise bino, todivise bino na presse na bino, bokoma batendancieux. Oyo tendance yango eza boye, tendance yango eza boye. Tokomi ntina niveau alongolisa bino misala, tokomi na niveau alongolisa bino misala mpe bino to bovandi, bozotala, bovandi nie. Or il y a des instances appropriées, habilitées ya kokata makambo na bino, kosala makambo na bino. Ya la CSAC, ya bona ba INPC na bino, boza place bakolobela makambo na bino, instance ya régulation ya makambo na bino. Est ce que makambo nazoloba, nazokosa? Nakosi te. Mais voilà, aujourd'hui bakoki mpe kolongolisa bino mosala na kolobaki mutu tel afingaki boye, bazofinga. Par exemple, ozolobi ke moto aofinga yo, kende na justice, lakisa ndenge afingaki yo, bakanga ye. Même pas de preuve. E bato mosusu babetela to babetela maboko, bato mosusu bamoni nde ekomi actualité ya solo. Après bolobi okipaka te, okipe Héritier. Bafinga ye na mboka koleka bato tu. Walai bilai na biso, balobani nyonso. Oyebi ke totala awawa mama moko totalaka na poto, mama wana atelema, afinga na mama boti Héritier. Ye moko atalaki age nete naki bon, bangekanga ye, amonaki yango te. Afingi na mama Héritier. Mama Héritier, une maman respectable, azalaka na ndako, akipaka, ayebi makambo mosusu te. Oyebi ke mare kutu ndenge aza wana, ndenge aza wana na babiso bo na bamusicien mosusu, ayebi ne bango te. Na makambo moko mosusu ya bamiziki ayebi nango te. Ye ayebi kaka mwa ne ayembaka, c'est tout. Mais bafinga ye, bafinga na bamama, bomona. Mais il y a de ces gens qui veulent se faire pour des donneurs de leçons na bato tu. Motu moko bakanisa komopesa bato tous leçons, mais soki olandi bien, aza nde na mama yele wana te ya kopesa bato baleçon oyo azolinga apesa bato kopesa na. Donc motu moko bo akoma ndike alinga éduquer na bino, bovandi bootala, bovandi bootala. Et puis bamosusu basepeli, basalela yango fête. Seke bolinganaka na bino te, c'est que quatrième pouvoir yango ya presse, namoni force na bino te, parce que vous devez agir. Ebandaka, likambo nyonso ebandaka na 1, 2 ti ekóma na 10. Ebandi esika ebandaki wana, ekomataka, ekóma ti ekokomela mpe batutu. Makambo na oloba oyo, je le dis, je sais ce que je dis. E bato baotalanga bazocomprendre, na baoyo bakoboya kocomprendre wana mpo motema eza ya mabe. Omoni bamission ta botya yango na commentaire, bilobaloba, ye azoloba. Mais mamu na oloba, ata motu lokola eza vérité, la vérité reste la vérité. La vérité a une force qui affranchit. Ata na coin moko boye, moto ovanda e azalaki na raison, mamu azoloba. Surtout bino bato ya presse, il faut faire attention. Boyebi ka un certain moment ekomaka babeti na moto ya presse, boyebi yango. Kasi maleme malembe nde baokenda bino ti bokóma na niveau wana. Epe ezala babeti moninga na bino, bamosusu baoseka, bamosusu baosepela ke bafingi. C'est bon, Mishka. Si je comprends bien, je parle de Karine Mokonzi ya makambo komeli. Mwana mobali alelaka, alelaka ti soki bafingi to nini na ndenge ya musique. On a vu ici, tout le monde a été, j'ai dit tous les grands musiciens du Congo, il n'y a pas d'exception. Vous comprenez? Qui exception? Qui, celui-là qui a déjà tel niveau de Papa Wemba? Nani to ba King Kester Emeneya? Nanu te. Tosala nde kaka nanu nzela. Donc yango nanga nayebisa bino, bofungola misu, bozala mayele. Et puis lelo oyo kutu, soki olandi na banorme na bamusique, omonaka toza na bagénération ekitaki kolongola bavie na biso ya mikolo. Toza na Papa Wemba, toza na King Kester Emeneya, toza na JB Mpiana souverain, toza na Héritier Watanabe, lelo na Ferre Gola na makambo ya bachant oyo ekoti etika libela, bagenre bachant, les chansons à succès éternel, pas des chansons à succès éphémère. Quand je dis des chansons à succès éternel, ozwi neti baparapara Fifi, omona mwana moko ya moke azokola, oyo abotami kaka na 90 awa, oyo abotami kaka na 2010 awa, parapara Fifi azoyeba yango, azoyemba ndenge moko ndenge omoni bapapa Wemba basalaki. Attends, tu vas continuer na tuno nanu. Oui. Ndenge mpe omoni baJB Mpiana basala bafait de l'amour, ndenge Héritier Watana basali BM sous la déception, nzoka elumbaka boye maloba ya sika, parce que moto ayemba kaka chéri na ngai, oyebi nzanza libonga na langi, ceinture ebonga na mokaba, soki loketo. Mais lelo baye koyebisa bino sous la déception. Sur la déception nayembama te. Yango moni tokoti na rang ya bato minene ya bapapa Lutumba oyo bandimi. Papa Lutumba soki ayoki maloba, aza mokolo maloba, soki avandi andimi, seke etushaki ye. Papa Lutumba alobi mboloko kutu mosika na zamba, mais soki oluki ata okauka na gambela, okuta ye. Toza même planète, tomona ye te. Mboloko kutu mosika, so oluki ata ya kokauka na gambela, okuta ye. Mais nga bolingo ata ya koyita ezomonana te. Voilà, lelo ndenge mpe batala nsima, batala nsima, zonga nsima, tala zonga moto ekoti na kati ya makambo. Bosala nde effort, bokota na rang wana. Ka c'est bon, ndenge naloba boye, parce que nga question nao napozaki ezali mosusu. Okoti mbala moko na makambo oyo ya Karine, parce que ça montre directement ke makambo wana eshokaki yo. Mais parle-moi un peu, ere likambo wana ekomeli Karine, namonaki bato vraiment bazalaki intéressé, babengi ye, eya na bamisusu kutu tomoni bavideo bapublier. Ferre Gola akoma eti na niveau ake olukele place na Congo Web, mais tomoni Héritier Watanabe, réaction na ye te, lo moko asali. C'est bien makambo olobi, mais oyebi kaka ke akotala makambo wana boye te, n'est-ce pas? Bien, oyebi na biso lelo mo lelo baidéologie ezali na baorchestre ya kolobaloba, kofinga bato, kosala makambo, comprendre yango. Mais fi wana dimi na bango, banda diminuer na bango na makambo yango, ekomi koswa, ekomi ye kaka, ye kaka. Non, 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 on a insulté les gens ici. Oh, baloba kutu ke kombono na memi na Bandundu na kindoki. Oh, ça il faut supporter ça, il faut botika yango. Yango nde eza normal, yango nde normal. Bachaîne de télévision eza ebele na Congo et tondimi te ke bakolo bachaîne wana nyonso bakoemprunter chemin wana ya fou d'un homme qui veut se faire je sais pas quoi. Mais soki olingi ozala donner des leçons, faut ozala exemple, exemplaire. Yo donner des leçons comment? No mondele yo opesanga moto mwindu leçon, leçon ni okoexpliquer ngani si toi tu ne sais plus considérer les gens? Nakoloba mingi te na likambo wana. Nazoloba yango te mpona kokotela mutu ndenge olobi na ngai, nanga Karine etu. Non, nazoloba mpona kokotela mutu te. Moi je parle, makambo naoloba ezalaka baréalité ya mokili, ndenge makambo ezalaka. Bato mpe baza batendance mosusu, bafingaka mpe bato. Totala Héritier wana, bazoloba bétise, bagarçon na mosusu, garçon mosusu aloko monene wana mosusu, bafingaka bato, balekaka, balobaka, bafingaka bato, ocomprendre? Na compte mpe ya babato wana mosusu, soki mpe wana biso ta oyo ngambo ya mokili ekomi kaka wana, ezalaka te po bango tu bazofingaka bato, bafingaka bato kosangana te. Biso nyonso tolandaka. Alors faut ozala nde yuma mpo okóma ntina niveau olela. Héritier aza vrai mobali, akolela te. Yango moni mamosusu baloba mine ezolata bino, mais okomona minaki makambo ezalaki ya par exemple makambo ezalaki ya Karine, mais omoniki bato bamofinga na Héritier na kati. Okomona mama moko boye, ozolinga oyeba azoyebana te aza na age nini, ni forme ne ezoyebana te, ozoluka comprendre, ozocomprendre te. Bato moko boye, mais bazoleka mpe na bafafandi, azofinga. Entre temps bazoyeba te le mosu yo oza mpe na oboti mpe bana, baosala mpe musique. Omoni ngulu, ntango atunaka mare na ye, mama mpo na monoko molai, mama yebisaki ekolo osani ocomprendre qui tue par l'épée périt aussi par l'épée. Ntango yo ozomona ndenge yo okoza na droit ya koloba to kocritiquer, kofinga wata, mais soki musique eza mpe na makila na famille na yo, baoya kofinga mpe bino. Ntango bafinga bino na tour na bino, oloba nini? Donc voilà, makambo nyonso eza ya kolanda te. Mobali ya solo balandaka makambo nyonso te. Mobali ya solo andimi asala musique, aya moto aliaka linu, esprit ebele. Yango moni baleader ebele baba sans esprit. Mishka, eloko esepesa epa Mishka nde na pose question moko boye, nayebi te wana na oya nango na deuxième position, tellement ye asa yebi yango, ake mbala moko atake mbala mo mambo nyonso wana ba. Mishka, tobeta no lisolo. Vraiment namoni bakomosinali nga daa na régie ke tokomi na suka. Esalaki yo nde nini ere ofandi na ndako, omoni leader moko boye ya orchestre moko baleki, bayambi ye na TV, bapose question ya leader na yo, adumne ye? Tolobaka mambo ndenge eza. Leader nini alekaki bapozaki question mambo leader? Non, eza mpo nazwa moyen ya korépondre. Kasi eza te, eza boye, Fabrigas, parce que tomo obanga tika otanga bakombo. Fabrigas aleka na émission Nati Lokole ere aleki, bapose question par rapport à makambo Ewata. Nde alobaki ke non, alingi atika mambo nyonso, akota nde na mambo normal, asala ne musique ne normal, atika barancune na bato. Réaction na ye, réponse na ye, ndenge alobaki ke kobetela yanga makambo ya bato wana ya masolo, akobetela nga te. Nga kuna korappeler yango, alobaki boye, c'est-à-dire tosoloba mambo bavrai musicien. Ato bamusicien mosusu wana, bato mosusu wana bamusicien te, obeta masolo na bongo te. Mais c'est étonnant, c'est étonnant. Il faut toujours savoir réfléchir avant d'agir. Omoni, même mama talent, tolobana na mama oyo aboti Héritier, na mama oyo aboti ye Fabrigas, nde bafai na bandako, bayebi ke mwana ante mwana nga na mwana wana na makambo na mosala basalaka, nani aleki moninga, bayebi na famille na bandeko nde na batutu. Il faut réfléchir avant d'agir. Ça m'a étonné que hier répondaki bongo, mpo batunaki mpena, batuni ye na kombo Héritier. J'étais avec Héritier, alobi kutu akotia biso nde témoin, un jour bakotuna nde biso. Mais façon répondaki, c'était comme si c'était de la folie. Il a répondu comme un fou. Je sais pas pourquoi est-ce qu'il a réagi ainsi. Alors toujours comprendre même ses erreurs? L'erreur est humaine. Bino mingi, Henri Modogo, Henri Modogo babi prêtre na nde mwa jete na Canada. Tara nde Mishka alobi e nga kuna kamwe na babi Mishka, Mishka kaka Mishka, Mishka bwaka mutu na pasi so mo Mishka tangi kombo na oseke oza makambo. Vraiment, merci à vous tous et à Marcus Ngangeni. Babi mwana botami déjà, mwana za na kombo ya Cleboa mobimba. Restez branchés sur cleboa.com. Je vous aime beaucoup. Check, bye.